Mobulu mozalaki na tongo na Goma, na Nord Kivu, nsima na bato mabe bayebani te koboma na masasi moto moko na quartier Katoi. Basusu basato bazoki na masasi ntango bazali kokima na quartier Ndosho. Bavandi ya baquartier babale batombokaki. Martin Fayulu, moko ya baelingomba Lamuka, asengi na bana ekolo Congo démocratique koboya ete polisi ya ekolo Rwanda ekɔta na nzela ya Goma mpo na kotia maboko na kobundisa badongolo miso. Martin Fayulu alobi ezali kotambola likolo na bonsomi ya ekolo. Na Haut-Katanga, inspecteur général ya Police nationale congolaise, général Raoul Chalwe, alaki kokanga mpe komema liboso ya bazuzi bapolisier banso bayeba kopengwisa misolo ya leta. Général Raoul azali mikolo oyo na misala na Lubumbashi, na antenne régionale ya PNC Katanga. Kobanda mokolo mwa lelo, Émirat arabe epekisi bai Congo Brazzaville kosala mobembo to koleka kuna. Sango yango epesamaki na compte ya Twitter ya baagence mibale maye matalaka makambo matali nkokoso ya bokolongono mpe mpepo.